CL News TV ya Christelle Mamou. Donc ça dit clarté, image à bien, news, donc ça va. Na 2017, donc ça dit CL News TV Mamou. Bamakambo bien, banews ya bien, so mpo landela mpena ntina su a CL News TV. Je vous Qui va piloter une organisation? Qui va faire ça? Nde omonaka souvent les autres bakendeke bakone babanda kosala bareunion. Et puis, s'il y a personne qui va ce n'est pas bien ozo accompagner bien te. Natala biloko baye nango provision ya 2 ans. Mama Olive, motema malamu, toluka bato baya vacances, nazwa yango. Toluka bato baya vacances oyo biloko mama Olive aye nango, motema malamu aboye tomona te. Pardon, so momoni bato matama ezokwaya na matanga, seke biloko ye. Te, biloko eleki ebele, biloko eleki ebele. Naoya vacances esa tulise Aisha Koko, omoni mama ye. Donc voilà, Oel Tulise oleli ya Lobi nga mpe nakangi bisala na ye na nga. Ma Sylvie Pardon te, biloko eleki ebele, bokolongola biloko ndambu te, topia bavoisin naye congé te, biloko eleki, bakozongisa bonane na nsima te. Na expliquer motema malamu ya boye, pardon, ata na France, ata na États-Unis namona te. Première dame namona te motema malamu ya boye. Donc seka ata nazoki na mbula, traitement mbongo ekeya. Oui. Sankara. Mama Olive. Première dame lisusu te. Ah. Motema malamu mpo namoni robe oyo, pardon, rien à voir, efaza euta New York. Siko tensiki maka ba jus de pêche esekeli na français. Quelle éducation kokaba so akabi te abeli mama Olive oyo kazoka bien te au mot de tête. Non, pourquoi akabi te? Non, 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 non. Oui maman, oui maman. Première dame na biso ya sikoyo, mama Denise Nyakeru. Ah, merci maman, merci maman. Tala quelle intelligence elakisaka aza ozwaka bala première na classe, ata mbula ebetiaka classe. Mama Olive Lembe, botala mbula ezobeta kaka, memere afandi. Ozosala émission, ozosala émission mambo. Ma Claudine Kino en direct de Paris. Moni Maman Olive. Oza direct, hein? Sentir, hein? Ah, omoni taille. Deux fois te. Eh, mère na biso moko ti. Donc motema malamu do deux fois te. Yo benda kuna. Zela, zela, zela. Elongo ti, nyonso. Mama. Ah. Mais namoni mama Olive. Talaka yo za. Malbertine Mukala, Mama Bota Werrason. Si, si, oui. Acha kumpigia mihali. Tozonga susu te, kozonga su poto te. Nakutana mama Olive, naona sapele bato nyonso boyebi na na niongo na bino bobenga après direct. Oyo oyebi na na niongo na yo après direct obenga ngai nakutana mama Olive. Nafuta yango mpena avec intérêt ata na 1980. Na Sylvie Mampata. Pardon. Eza scène. Okota. CL News TV ya Christelle Mamou. Eh, donc, ça dit clarté, image à bien, news, donc, ça va. Na 2017 oyo, donc, ça dit CL News TV, Mamou. Bamakambo ya bien, banews ya bien. So mpo olandela mpena ntina su a CL News TV. Mouah. Je vous.